Salut ba chouker nyonso ya Volcanique TV. Eza ya bino Nana Ngombe, mwana mongala mwana Equateur Mambenga ye yo aye liboso na bino. So bomoni Nana Ngombe atelemi boye boye, seke eloko moko ya malamu ezali, seke eloko moko ya kitoko eza, seke eloko moko oyo econvaincre Nana eza na mabele ya France. Yango wana Nana abimi lisusu mpo aya koyebisa bino bambote mingi bashuker na nga bisika nyonso tu bozali, ba gros bisous na bino nyonso tu bashuker na bakwe nyonso tu bazali. En tout cas nalingi bino mingi, basemeki shuker bazali, ba beau frère shuker bazali, bashuker na nga mpe bazali, baleki shuker mpe bazali, bana bashuker mpe bazali. Yango wana soki omoni nga lelo nayebu ezaka keno mpona koya koyebisa bino keno eloko ya sika eye. Ntango eloko ya sika eye, ntango Nana Ngombe atelemaka mpona koloba, azalaka convaincu na eloko azoloba. Pourquoi? Parce que eloko wana soki Nana Ngombe amoni réaction nango te, mama volcanique amoni réaction ya eloko wana te, moyen nalobela yango eza te. Pourquoi? Parce que eloko nga nayaka koloba nazalaka sur nango. Ata lisolo ke bapesi nga lisolo moko, babi Nana beta lisolo oyo eza boye, eza boye, eza boye, nakenda na ngulungulu te, nakenda mpe mbangu mbangu te. Pourquoi? Parce que nalingaka nalandela likambo moko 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 na source nango kote ezali, mpo nazwa vraiment information ya bien mpona ya kopesa bino bashuker na nga. Napesaka bino bainfo na lokota na balabala te. Nga mo nakenda sur place ya Richard, nakenda sur place eti na tribunal ya mwana mwasi auti okufela mwana awuta, nazalaki sur place ya oyo ya papa oyo mwasi na ye ya mama mokolo abanda kobima na mwana na ya 16 ans, nazalaki sur place. Donc na nyonso tu nazala sur place, même oyo ya papa oyo akomaki paralyse likolo ya basi oyo akendaki Kinshasa, malade ebwakaki ye kuna, azongaki vraiment à l'agonie mpe azalaki na akɔtaki na hôpital mpe babandaki kotraiter ye. Papa wana lelo akóma na chaise roulante. Nazalaki sur place parce que abengaki nga, aza ami ya tententente ya ngai moko. Yango wana nayebaki histoire wana. Vraiment merci mingi na confiance oyo bino bozopesanga. Pourquoi? Parce que soki bopesanga confiance te, na ngai nazwa baappel te, na ngai nazwa mpe bamasolo te, na ngai nazwa mpe bakisi te, na baréaction ya bato nde bazoréagir mpona bakisi ke non mama, en tout cas huile baoba, c'est bon. Nalobaki shuker na nga moko abengi nga aventure, abi mama copine na nga akomi kokima nga, alobi oyo oh, nini. Pourquoi? Nayebisaka bino bozala na confiance mpe bozala na patience ya kosalela eloko. Nayebisaka bino, nayebisa bino huile baoba eza na bato mosusu baza banzoto oyo eza efongwamaka rapidement. Okomona mpe ntango atie huile baoba bouteille moko, mwa mpe aroki achange, omwa mpe aroki abandi mpenza, omwa mpe aroki mpenza abandi mpe akovimba. Mais eza na bato mosusu oyo mpe ke baza banzoto keke oyo ezalaka eno mwa nzoto ekota, mwa nzoto ekangama, mwa misisa nyonso turi elenda ya makasi. Bango ezwaka mpe temps mwa ata mosusu de trois bouteille mpo akoma mpenza libende, ou bien akoma mpenza baoba, ou bien akoma mpenza lokola kwanga, bakwanga tiesa na mpenza ndenge evimba na mpenza akoma bongo. Wana ezwaka mpe mwa temps mwa ata mosusu de trois bouteille mpe boye, ale onde bandi osentir changement. Mais eza na shuki ya moko apesa yanga vraiment confiance na bouteille moko, alobi na mama te, ça va vraiment mama, eh, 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 mama pardon, ça va. Mwana tia audio wana eza te parce que tosololaki ne trop, atanga etanga ye bakombo na ye. Ngai nayebisa bino na bomba ya bino na libumu nango nde namema bana nanga de 1 mois jusqu'à 9 mois, nakenda pesa wana maternité, nde nabomba basecret na bino. Lelo nayebi bino nini, bamongo nyonso tu oyo nyonso tu aza mongo ayebi lisolo oyo eza lisolo ya bamingando. Bamongo nyonso oyo batanga baza bamingando bayebi lisolo oyo ya ngingo ngingo, bayebi lisolo ya ngingo ngingo. Nayeli bino ngingo ngingo, ngingo ngingo. Ngingo ngingo eza traitement te. Ngingo ngingo eza mama azokelengi, yo ozokelengi, bozoyoka bien bino mibale, donc bozosepela, donc façon bozosala feti, donc bozosala feti, donc oyo aza contente, oyo aza content, donc bino mibale, donc bozosentir feeling, bozosentir dialogue, bozosentir elengi moko bozopasse entre bino mibale, donc bozocomprendre yango te. Ngingo ngingo, ngingo ngingo eza ke non mama kotikala koyoka te ke no ayoka mabe oyo ayoka. Bato basalela yango mingi bamingando, n'est-ce pas? Oyo bazala bapaka jumala tu basalela bangingo ngingo. Pourquoi? Parce que balingaka bazalaka. toujours bien ntango obima na mobali ezala te ke non abwaki elongi pembeni mpo lobi akozonga te. Il faut asepelisa ye mpo lobi azongela ye, aya babima lisusu, basala su fete mpo ye azwa mwa lomeya na ye, akomela ntina ye na ntongo, akolia kwanga na ye ndenge nini. Yango bamingando mingi ya bamongo basalelaka mingi nkombo nango ngingo ngingo. Ngingo ngingo nayeli bino eza suka, mais eza traitement te. Ngingo ngingo bamélange yango na ti ngingo ngingo. Bato nyonso tu oyo bacapitaine ya masuwa, baoyo bamatelo, oyo bato oyo bayedaka bamatelo wana, bato nyonso tu wana bamasuwa bayebi ngingo ngingo. Baoyo batambola na bamasuwa kota baéquateur, baleki Bumba, Libenge, Mbandaka, Lisala, ti ozokende Bagemena, okebima ntina Bayakoma, okoti boye Libenge, oke kobima bisika okoki obima na babusinga. Donc bayebi lisolo ya ngingo ngingo. Ngingo ngingo, mongala nyonso tu oyo aoyoka lisolo oyo ayebi lisolo ya ngingo ngingo. Donc nayebi bino ngingo ngingo. Ngingo ngingo yango oyo, ngingo ngingo oyo basangisa yango na te. Donc ozwi te, ozwi te ya rouge, nalobi miliki te mpo biso na poto a tolekisaka, nalobi miliki te. Ozwi, pardon, naza un peu enrhumé. Ozwi te ya rouge, te ya rouge, ozwi ngingo ngingo oyo, cuillère moko ya moke oyo ya kafe, otoki, osopi na kati ya te wana, obalusi te wana, otyango ka sucre moke. Ngingo ngingo etravaille. Ntango papa akomela yango, ntango mama akomela yango, bino mibale, so papa omeli, osisi komela, zwa ndambo wana, pesa mama. Kosisa nyonso tu te, zwa ndambo wana kaka, pesa mama. Ntango kaka na thé rouge, même Lipton, ozwi Lipton, tie Lipton, Lipton ekomi na rouge, bimisa chasa Lipton, zwa kaka cuillère ya ngingo ngingo, sopa na kati, sopa na kati ya te, balusa yango bien. Soki obalusi yango bien, esangani nango bien, mela. Soki omeli, yaya, kosisa te, tika mwa ndambo, melisa mpe mama, mpo modèle na feti oyo bosala eza nesi boobanda yango sikoyo, or que bokomi deya 3 heures, bokokisi deya 3 heures, bokokisi deya 3 heures du temps, mais bokokesa nesi bobandi yango kaka sikoyo. Donc na ntango kutu kobunga bino na motu oyo eza Mama Volcanique TV, nayeli bino eloko ya sika. Nabaki na oleka live, mais mwana aleka live eza te, parce que toki obungisa ndeko ya biso moko na kati ya groupe. Epesi vraiment mpasi, motu nayebaki lelo akufi. Ilunga mpe ansonam kote molimo ne ezali yango. Bomoni nga nasali live te, yango naotindela bino video oyo. Ngingo ngingo yango eye, mama papa, eza kaka na baprix ndenge baprix ya nyonso to ezali. Boyebi nga naza mama 6, boyebi, boyebi nga naza mama, boyebi mwana apesa baprix nyonso tu a eza te. Moto nyonso abimaka na mobai oyo akosolisaka mobai ayebi baprix ya Mama Volcanique, mpe nasololaka bien. So osololi bien, so osololi nanga bien te, donc oza mpe prix ya bien te. Nasololaka bien na motu nyonso to alinga kosola na shuker na ye bien, parce que nga aza shuker na bino. Nayebisaka bino boa ya ngai, nga aza shuker na bino, nabomba bino na libumu na nga. Donc nde nabomba bana na nga, nde nabomba bino bashuker na nga, bashuker na nga nyonso tu. Nalingi bino mingi, merci beaucoup na bino nyonso tu, bisika nyonso tu bozali, bashuker na ngai, merci beaucoup. Mpe nayebisaki bino poudre miracle etikali nango kaka moke, poudre miracle etikali nango kaka moke. Yango wana nayebisa bino yaki mingi te, mpe ebandi na kosila. Poudre miracle oyo, na bato nyonso bazwi poudre miracle oyo, na bomona ata mosusu nasala bino mélange ya mai moko boye eza na kati ya poudre oyo. Bobanga te, botoka kaka cuillère moko, botie na kati ya verre, après obakisi nini, yaourt, ndenge na mélangeaka yango awa na misu na bino. Bobanga te, parce que mai wana natie na bato nyonso to baza misika mpo ebeba te, natia yango na mai wana mpo ebeba te. Maintenant naye kopesa conseil na mama moko aza komilela vraiment mingi. Nalingi kobenda bino matoi mpona koyebisa bino bamama boyeba koaider bapapa na bapapa oyo baza na ba, hein? Ebimaka mwa rapide, hein? Ntango aosala mwa fete oyo kaka mwa 2 minutes kaka tout, papa gâté terrain rapidement. 2 minutes, papa gâté terrain. Une minute, papa gâté terrain. Nalingi napesa bino stratégie moko boye. Mpo na nini omeka koaider papa? Leta ozozela kisa Mama Volcanique eya, leta ozozela pitofole eya, leta ozozela molotov eya, leta ozozela 5 heures du temps, leta ozozela blocage ekweya na sur le terrain wana. Sikoyo Okosalela stratégie nini? Mama, soki oyebi ke papa gata terrain rapide, yo kokende na papa na caresse trop te. Komeka te kosimba papa trop, melamela papa trop, osimbasimba papa nzoto mwa mingi, osala mwa bamicro, osala mwa babiberon trop. Non, stop, kosala babiloko wana trop te. Yaya, stratégie eza nde nini? Peseka mwa elengi ya moke, mwa bise, mwa nini, tout ça. Esili, ntango esili, osimbi ye mwa ndambo, directement okende na bisika Rocky. So okende na bisika Rocky, koluka kotala papa te, mpe koluka kotika mwinda te, mpo so otiki mwinda, papa ntango aotala yo, aza na mwa image na yo mpe na mwa émotion na yo, papa ogâter terrain rapide. Tia mwa mwinda moko ya sombre ou bien boma mwinda. So lumière eza libanda, tika lumière ya libanda epesa, mais boma mwinda, tika lumière ya libanda epesa. Mama, azala na position nini? Kolinga kotala papa te. Pesa papa vue de dos na yo, pesa ye vue de dos na yo, pesa ye mokongo na yo. Yo fandela yango, contrôle yango ndeni. Ntango ofandeli yango, ozwi misapi na yo. Tala misapi na nga oyo, bloquer mosisa oyo ezowuta na deux pays voisin oyo emate ete esimba ya Rocky boye. Yo bloquer yango boye, tia misapi no boye, tia misapi no boye. Bomoni, otie misapi no boye. Ntango otia misapi no boye wana, nde okoyeba kocontrôler terrain, okoyeba kocontrôler terrain bien. Papa mpe akogâter terrain rapide te. Ntango okotia misapi no boye, eza okoya nesi okale mai wana ezowuta na se po ya komata. Otyango kale. Ntango otyango kale, obandi kosala mouvement, obandi kosala mouvement. Ntango osala mouvement wana, ntango osala mouvement wana, okangi yango ka oza nango na misapi na yo. Mosisa wana, toujours il faut bloquer yango mwa makasi, mais makasi mingi te, parce que bino boyebi, Rocky ya papa ezalaka mwa sensible. Rocky ya papa ezalaka mwa sensible. Nalingaka na bashuki na ngai na bisika wana te. Ntango bloquer yango, mai ekomata te, moyen mai emata eza te. Yo bloquer yango kaka, zala nango kaka mouvement toujours. Ntango osala mouvement, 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 otikela papa mwa espace, parce que yo moto ozocontrôler yango. Otikele mwa espace, mwa ta mosu asala mwa 10 minutes. Après, ntango olâcher kaka boyo, kaka papa gâter terrain. Bamama, boyede bapapa wana. Ezalaki ya bino Mama Volcanique TV. Eza mpenza ya ebele na kobimisa na video oyo koya na nsima. Bozala toujours branché, parce que nalingaki naleka live, mais moyen naleka live eza te. Toki obongisa ndeko na biso moko na kati na groupe na biso tozalaka. Moyen naleka live eza te, mais nasala bino video mpo moyen natika bino bongo eza te. Taka bino boza ngai, boza ngai na mema ya bino awa, boza ngai. Moyen nafanda kimi eza te, faut napesa bino toujours oyo eye ya sika. Merci beaucoup, nalingi bino mingi. Bashuker na ngai nyonso, basemeki shuker, eh. Bisous, bisous na bino. Bisous, bisous na l'homme à la taille de Dieu, le président de présidium. Bisous, bisous na yo président koto ozali, l'homme à la taille de Dieu. Bisous, bisous papa, bisika ozali, nalingi yo mingi. Bisous, bisous na le fleuve Yance, le fleuve Yance. Bisous na yo kote nyonso to ozali. Vraiment, bozala malamu bisika nyonso to bozali. Bisous, bisous na le boss Okana. Bisous, bisous na Bedachou. Bisous, bisous na bino nyonso to. Bisous, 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 bisous na Amidabi, Midabi Nadine na kati ya Belgique, cousine na nga. Bisous, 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 bisous na ndoi na nga Nana, Nana bisika ozali na kati na Paris. Bisous, bisous. Kala te, yo oyebi. Merci beaucoup na bino nyonso tu. Bozala malamu, nalingi bino mingi bisika nyonso tu bozali. Desho Denar, yo noko ya bana, nalingi yo mingi. Bozala malamu, merci beaucoup, au revoir.